Now the hour has come to liberate the world from all oppressions of the devil by the preaching of the word of faith. And I'm sending you to undertake this task. Your presence is heaven to me. So we're singing, oh Jesus, oh Jesus. Your presence is heaven to me. Oh Jesus, Praise the Lord. Hallelujah. Psalm 63. Psalm 63. He said, early will I seek you, Abi verse 1. tongo na soluka yo Why? nzambe. To see your power and your glory. Nalingi namona nkembo pe nguya na yo. This morning you have come to seek God. Tongo lelo ekoluka nzambe. You will receive His power. Okoswa nguya na ye. I say you will receive His power. Alobi okoswa nguya na ye. And God sent His power through His word. Nzambe atindaka nguya na ye à travers parole na ye. And God sent His word through His servants. Nzambe atindaka maloba na ye à travers mosali na ye. Lift up your voice this morning. Tombola mongo na And say, tongo lelo. Father, send your word to me through your servants. Loba papa tindenga liloba na yo à travers mosali na My word yo. of breakthrough. Liloba na ngai ya percée. My word of turnaround. Liloba na ngai ya My changement. word of surprises. Liloba na ngai ya surprise. Lift up your voice and pray. Tombola mongo pesa Lord, la I'm prière here wana. this morning Kolo na engagement na to tongo receive lelo. your power. Na ye na tongo lelo Via koswa nguya na your yo. word. Belisa moto Early liloba will na I yo. seek À you. travers liloba na yo. I've come to seek you this morning. Tongo na ekoluka na To see ekoluka your na tongo power. lelo. Komona nguya na Lord, yo. send your power through your word. Tinda nguli liloba na yo. Nguya na yo Send à your travers liloba power na through yo. your servant. Tinda liloba na à travers mosali na Send yo. your power through your servant. Tinda liloba na yo à travers Send mosali na your yo. word to me. Tinda liloba na yo na My pamoja na turnaround ngai. word. Liloba ko changer My vie na ngai. breakthrough word. Liloba ko sanga ina I must percer. not live here the same way I came. Na kotike siko tendenge ngana yaki. Thank you, Father. Machondo papa. We give you praise. Topesio masancho li. Blessed be your name. Béni soit ton Saint-Nom. In Jesus' Oh name, non, we puissant de are praying. Jésus, nous l'avons prié. This morning we have our Father in our midst, Tongo lelo tosana papa na biso kasi na our biso. first Vice President, Premier vice-président. in the person of Bishop À la David. personne de Bishop Abioye. David Please, Oapioye. can we welcome him? Totombele bolai malamu. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Merci Jésus. Thank you, Jesus. Merci Jésus. Amen. Amen. Praise God. Alléluia. Hallelujah. Amen. Can we sing that song just 1-2 more minutes? Toyemba before susu we nzembo receive wana the word ozana this morning? 1 ou 2 minutes. Amen. Hallelujah. Let's go. Let's rejoice in the Lord this morning. Tosepela na kati ya kolo. Praise God. Alléluia.
Now lift up your hands. Tombola maboko na osikoyo. Give thanks to God. Banda kotonda nkolo. You slept last night. Olalaki butu He eleki. woke you up this Ala morning. musio na tongo ya lelo. Give him thanks. Kumisa ye. Glorify his name. Glorifie kombo na ye. Exalt him. Exalte ye. Thank him Tonda ye. for the blessing he has for Pona you mapambola bongisi pona yo. this morning. Na tongo ya lelo. Thank him. Merci. Tonda Praise ye. him. Kumisa Rejoice in ye. him. Sepela katina Thank you, ye. Jesus. Au nom. Thank you, Jesus. Merci Jésus. Thank you, Jesus. Merci Jésus. Thank you, Jesus. Merci Jésus. Blessed be your name. Kombo na ye pambola ma. Hallelujah. Amen. In Jesus' name. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Praise God. Alléluia. Please give Jesus a big hand. and Betela take kolo your maboko seat. makasi tofandi s'il vous plaît. It's my new dawn era. C'est l'heure de ma nouvelle aube. What eyes have not Ce seen que les yeux n'ont point vu, les oreilles nor n'ont point ears entendu, sera l'ordre du jour dans ma vie cette shall année. be the order of the day in my life this year. Continuez. Félicitations. Congratulations. Félicitations. Amen. Amen. Let's do it properly right now. Tout ça lango siko en ordre. I say, or he says it, and then you take the next. Soki ngai na lobby, bino bolandi ngai na sima o elandi. It's my new dawn era. C'est l'heure de ma nouvelle aube. Ngandem nazo continuer. Ce que les yeux n'ont point vu, les oreilles n'ont point entendu, sera l'ordre du jour dans ma vie cette année. Bino bo continuer. Praise God. Alléluia. Now let's say it better right now. Tolo bango na ndenga ordre. You allow him to say, Ngande nazo It's my banda new dawn bino era. bozo répondre. Ngana koloba c'est l'heure de ma nouvelle aube, bino bo then répondre. you answer back. Et puis ngana continuer, nde bino bo répondre après ngai. When he's saying his own, you So be ngana zolo ba silent. yangai bino botikali kimia. Soki bino bozo ba ya bino ngana kotika la kimia. One more time. Tokei, c'est l'heure de ma nouvelle aube. C'est que les yeux n'ont point vu, les oreilles n'ont point entendu, sera l'ordre du jour dans ma vie cette année. Félicitations. Now clap for yourself. Obetela maboko pona bino moko. Amen. Welcome to this covenant hour of prayer, Bienvenue na heure d'alliance ya prière oyo, the altar of revival, l'hôtel du réveil, the altar of fresh fire, l'hôtel ya moto ya sika. the altar of answers to prayer. Etumbelo ya eyano na mabondeli na biso. And this morning, Pe na tongo ya lelo, God will answer your prayer. nzamba ko yano na mabondeli na yo. This morning, Na tongo ya lelo, you will return from this altar ozozonga uta na etumbelo oyo with testimony. na témoignage na yo. You will return from here this morning Okolongwa na esika oyo with answers in na your hand. réponse na prière na yo. You will return from here this morning Okolongwa na esika oyo na tongo ya lelo with evidences in your na hand. preuve na maboko na yo. I don't know how you came here Na this yebi te morning. ndenge nini oya na tongo ya lelo. Maybe sorrowful, Peut-être oye na mawa, cast down, oye oza abattu, discouraged. oza découragé. But you will leave here this Mais morning okolongwa a na tongo ya lelo, with your heads raised, mutu na yo kotombwa likolo, with joy in your soul, esengo kozala na âme na with yo, miracles in your ba hands. miracle kozala na maboko na yo. By the close of this covenant hour of prayer this morning, Tangu toko clôturer heure d'alliance ya prière na tongo ya lelo, some of you will be receiving strange ba messages misusu bakotindela ba message moko étrange, congratulating you, ba misusu bakobengo na téléphone ba féliciter yo, SMS messages okozwa ba SMS everywhere. partout ekouta Good bisika news for nyonso. you. Ba bonne nouvelle ezoya Good pona yo. news for you. Ba bonne nouvelle pona yo. Good news for Ba you. bonne nouvelle pona yo. In Jesus' name. Au nom de Jésus. Our series of exhortation for the week Série na biso ya exhortation ya semaine is captioned, ezali intitulé We cannot have a heart for God and not have time for God. Vous ne pouvez pas avoir un cœur pour Dieu et ne pas avoir du temps pour lui. Your heart Motema na yo is the control ezali contrôle of your life. ya vie na yo. Wherever your heart goes Esika nyonso motema no ekendaka, is where your time nde goes. esika temps na yo mpe ekendaka. What does that mean? Elingi koloba nini? If your heart is for God, Soki motema no eza mpo na Nzambe, it will show in your time
for God. ekomona na pe na temps na yo ozopesa mpo na nzambe. Do you have time for God? Est-ce que oza na temps mpo na nzambe? That shows where your heart is. Wana nde ezolakisa esika motema na yo ezali. Why do people go to drink Mpona nini bato bakendaka komela masanga in their joints every na evening? babar na baekala na bango pokwa nyonso? Because their heart is there. Mpona motema na bango eza na bisika wana. And so they must give their time to Alors it. il faut pas pesa temps na ye na esika wana. They go every evening and they are never tired. Bakendaka chaque pokwa komela balembaka te. If your heart is for God, Soki motema no pesa mpo na nzambe, you will never be tired of God. okolemba jamais nzambe. Why do people backslide? Mpona nini bato bapengwaka? Because their heart is no more for Po God. motema na bango eza susu mpo na nzambe te. Your heart controls your time. Motema na yo kontrolaka ntango na yo. We have looked at different examples Totali ba exemple ebele of people who gave their hearts to ya God bato bapesaki motema na bango pai na nzambe and spent their time with God. mpe balekisaki temps na bango na nzambe elongo. Abraham is an example. Abraham azali exemple, Job is another example. Job aza exemple mosusu, Nehemiah is another. Néhémie aza exemple mosusu, And of course, David. mpe David. Quickly this morning, Rapidement na ntongo ya we lelo want to look at another tolingi example. tomona exemple mosusu, Example of Daniel. l'exemple de Daniel. A man who was a slave Daniel azalaki mowumbu, esclave, and a stranger. un étranger, But because he had a heart for mais parce God, que azalaki na motema mpo na nzambe, God took him up. nzambe atombolaki ye. There are many of you seated here Ebele today. bofandi ya lelo, God will change your level. nzambe azochanger niveau na yo. Did you hear what I said? Est-ce que oyoki makambo nazoloba? What did I say? Nalobi nini? Nzambe azochanger niveau na yo. And what are you saying? Yo ozoloba nini? Do you believe it? Est-ce qu'on dit yango? Say it one more time. Loba ngo lisusu. Your background Esika outa has nothing to do n'a rien à voir with your lifting. na élévation na yo nzambe akopesa yo. If you know God, Soko yebi nzambe, you are in for a lifting. yeba koza na nzela na yo ya kotombwama. Daniel said Daniel alobi in chapter 11, na chapitre 11, verse 32, Daniel 11, the 32. people that do know their God, Ceux du peuple qui connaîtront leur Dieu, they shall be strong ils seront forts and they shall do et exploits. ils feront des exploits. It's not who you know in government. Ezali te muto oyo yebi na gouvernement. It's not who you know as your relation, Ezali te muto oyo yebi comme relation na yo. but the God you know. Mais nzambe oyo yebi. That's why you have to know God Yango wana esengeli oyeba nzambe by spending your time with God. ozolekisa ntango na yo elongo na ye. I don't know anybody, Nga nayebi na nga moto mosusu te. yet I'm everywhere. Mais nazalaka bisika nyonso. I don't need human legs, Naza na nga na posa makolo ya bato te. yet I'm lifted. Mais nzambe atombola nga. How? Ndenge nini? I spend my time with God. Nalekisaka ntango na nga na nzambe. That was the secret of Daniel. Wana ezalaki sekele ya Daniel. He didn't apply to be in government. Asenga jamais musala na gouvernement. He didn't apply to know anybody. Asenga jamais musala po ayeba na He moto. spent his time with Abandeka God. kolekisa ntango na ye na nzambe. He got connected with Akomaki God. connecté à Dieu. So wherever God goes, Esika nyonso nzambe akei, Daniel goes. Daniel akei na ye elongo. The Most High God Le Dieu très haut lifted Daniel high. atomboli pe Daniel très haut. When you join with God, Soko sangai na nzambe. wherever he goes, Esika nyonso nzambe akei, there you go. yo po kei na elongo. Anybody that cannot stop God Oyo nyonso akoki kokanga nzambe is te. not able to stop Aza na you. makoki kokanga yo te. As this man is following me, Ndenge nazolanda ye, can anybody stop est-ce que him? mutu moko akoki kokanga ngai? Why? Mpona nini? Because nobody can stop me. Parce que mutu akoki kokanga ye. Amen. Amen. If I enter a car, Soki akoti na mutuka, he enters with me. nga mpe nakoti na ye elongo. Anybody that cannot stop me. Oyo nyonso kokanga ngai te. Cannot Moye stop mpe him. akanga ngai aza te. So when you are spending your time with Ntango God, ozolekisa ntango na yo elongo na nzambe, anywhere you go, esika nyonso yo kei, anywhere he goes, esika nyonso ye mpe akei, you go with him. yo mpe okei na ye elongo. That's why they could not stop Yango Daniel. wana bakoki koarrete jamais Daniel. Nobody asked Daniel, where are you from? Mutu tatuna Daniel outa wapi? Nobody asked him, where is your CV? Mutu moko tatuna Daniel wapi CV na yo? Why? Mpona nini? He was going with God. Daniel abandaki kokei na nzambe He was elongo. going with God. Abandaki kokei na nzambe. That's why many of you seated Yango here, wana ebele ndenge bofandi ya lelo. you may not have identity Ntango today, mosusu lelo oza na identité te. but when you are with God, Mais ntango oza na nzambe elongo, He gives you identity. akopesa identité. This is why you must be spending Yango wana time with esengeli God. okoba kolekisaka ntango na yo elongo na nzambe. Now, many of us are aware there was an issue
in the government when Daniel was there. ebele boyebi ke likambo moko ekomaka na gouvernement ntango Daniel azalaki wana. The king had a dream Roi aloti ndoto and demanded asengi that he should be reminded of the dream, ba rappele ngai ndoto na ngai and he wants interpretation for alingi it. ba interpréter yango pona ye And if his wise men could not help him, basage ya roi bakoki kosunga he ete would kill all of them. alobi na koboma bino nyonso. Daniel was there too. Daniel azalaki wana pe. And Daniel went to spend Daniel time with akeya God. lekisa tana ye longo na Nzambe. In Daniel chapter 2, Daniel chapitre 2 verses 16 and verset 16 à 17 17 to 19, à 19. Daniel said, Daniel alobi please give us time. popesa biso temps. Give us time. Popesa biso I temps. want to spend time with Na lingi na God. lekisa tana Nzambe. And he went to spend time with Akiko God. lekisa tana longo na And Nzambe. in verse Et 19, na verset 19. then was the secret revealed Alors unto le Daniel. secret fut révélé à Daniel. When you spend time with Tango God, zo lekisa tana Nzambe. you gain access Okozwa accès to the secrets of na God. basekele ya Nzambe. How does a woman know the secret of the husband? Ndenge ni mwasi ayebaka sekela mobali na ye. By spending time with the Alekisaka temps husband. elongo na mobali na ye. How did Delilah get to know the secret of Samson? Ndenge ni Dalila ayebaki sekele ya Samson. By spending time with Abandaki Samson. kolekisa temps na Samson. If you spend time with God, Soko lekisi pe temps na Nzambe. He will show you secrets Akolakisa basekele on how to succeed ya ndenge nini ko réussir in your business, na ba affaire na yo, in your na career. carrière na yo. That's what God does. Yango nde Nzambe asalaka. Spending time with God Lekisaka temps elongo na Nzambe. will change your level. Eko changer niveau na yo. And what was the end of Daniel? Et quelle était la fin de Daniel? The secret was revealed to Le him. secret était révélé à Daniel. And when he went to reveal the secret to the Et king, tango akiko révélé secret na roi. in chapter 2, verse 46, Chapitre 2 verset the 46 Daniel. king worshipped Daniel. Roi agumbameli Daniel. When you become a man of secrets, Tango komi muto basekele. people will worship Batu you bako gumbamela yo. the way they worship God. Ndenge bagumbamela ka Nzambe. Spend time with God Lekisa tana Nzambe. and you become a God. Okokoma pe Nzambe. Spend time with God Lekisa tana elongo na Nzambe. and you become a Yo God. poko koma Nzambe. Who you relate with Mutu oza na yo en relation. determines how you behave. Ezo déterminer pe ndenge nini oko se comporter. Now, if you watch people who walk, with the president, Soko tali bato batambola na président. they behave like Ba president. se comporter appelé lokola ba président. They carry themselves like Azo president tambola pe ko se comporter lokola président. because they are walking with the president. Po azo tambo azo stala na président. They walk like the Akomi president. ko tambola pe lokola président. His special advisors, Surtout conseiller na ye spécial. his personal assistants. Assistant na ye personnel. When the king is going Soki roi azo kende, this way, azo kende ngambo yo, they go with him. ye pa azo kende na ye nzela moko. They are walking with him. Aza ko tambola na ye So longo. they are walking with him. Alors They azo are ko walking travailler like na him. ye, yango baza ko tambola pe longo na ye. When you spend time with Tango God, leki sentan longo na Nzambe, you become a God like him. okokoma Nzambe pe lokola ye. Somebody say amen. Moto moko aloba amen. Will you spend time with God? Est-ce que yo kolekisa te longo na Nzambe? There are two ways of spending time Alors, with il y a God. deux manières ya kolekisa te na Nzambe. One in prayer. Première chose dans la prière. Daniel chapter 6 verse 10. Daniel chapitre 6 verset 10. He prayed 3 times Daniel every day. priait 3 fois le jour. Number 2 way of walking Deuxième moyen ya Of kolekisa spending te time na with God Nzambe elongo is in study of na the word. étude ya parole. Daniel chapter L'étude de la 9 parole. verse Daniel 2. 9 verset 2. Daniel said, I understood by books. Daniel alobi, moi Daniel j'ai compris par des livres. He was a bookman. Azalaki muto ba livre. He was a book addict. Azalaki moto ya mikaba na ba livre. So you spend time with God Olekisi tan longo na Nzambe in prayer. dans la prière. And what an opportunity. Et quelle opportunité. We are praying kingdom advancement Nous sommes la prayer prière pour l'avancement du royaume. in this season. Na saison oyo. Praying and praying to God. Kosambela epai na nkolo. 30 minutes in your privacy. 30 minutes yo moko na 1 esika na hour yo. in your privacy. 1 heure na place na yo fandi. Praying to God. Ozo kosambela pa na Nzambe. And getting time to study the word. Opi ozwi temps ya ko étudier la parole. In study, Dans l'étude de la we parole, know about God. toyebaka makambo ya In Nzambe. prayer, Na prière, we know God toyebaka Nzambe ye moko face to face. face à face. Moses spent time with God. Moïse passait son temps avec Dieu. And he became a God Et il est devenu un Dieu aussi. unto Pharaoh. Devant Pharaon. He became a God. Moïse akomaki Nzambe devant Pharaon. A man to be dreaded. Mutu oyo akomaki kobangisa. As you go from here today, Wana ozolongwa awa lelo.
Because you have spent time with Parce que God, tu kolekisa temps na nzambe longo. you are going as a God. Ozokende pe lokola nzambe. You cannot have time with God Okoki jamais kozala na temps na nzambe without longo. making great marks on the Sans heart. kosala ba marque munene na mokili. Daniel, for spending time with God, parce qu'il passait son temps avec Dieu, became a man of excellence. il est devenu un homme d'excellence. Daniel chapter 6, Daniel chapitre 6, verses 1 to 3. versets 1 à 3. The excellent spirit was in him L'esprit d'excellence était sur Daniel. because he was working with the Parce que excellent God. Daniel andait kotambola na nzambe oyo eza excellent. He was working with the Abandait excellent God. kotambola na nzambe oyo excellent. So the excellent spirit of God came Donc upon him. l'esprit excellent de Dieu était sur Daniel. When you spend time with Tango God, ozali Satan longo the na spirit nzambe. of God will come on you. Moni wa nzambe ozali With kona wisdom, yo. Avec sagesse, with power. avec puissance. Everybody who walks with God Batu nyonso batambolaka na nzambe longo. prospers like Ba God. prosperaka lokola nzambe. From here today, Kobanda lelo awa. go and prosper. Kende prospérer. Have you ever heard that God failed before? Est-ce que yoka ke nzambe a échoué déjà? So if you don't want to fail Soko again, lingo échoué lisusu te. go and walk with God. Kende kotambola na nzambe longo. Spend time with God. Lekisa tan na nzambe longo. As you are spending time with Wana Him, ozali lekisa tan longo na ye. the spirit of excellence He carries Esprit excellence aza na yango. begins to drop on Ebandi you. kokita likolo na yo. Begins to rub on Ebandi you. kokita likolo na yo. It's a new day for you. Mukolo asika ezali pona How yo many of you lelo. want to pray to spend more time Combien with de God? personnes alinga nzambe na lekisa tan Stand na to mingi your na feet. nzambe? Telema esika ozali. Oh, express your desire. Oh, for the tombola Lord. mgongo banda kosa nzambe posa na yo. I want to walk with Kolo you. nalingi na tambola na yo longo. want to Tombola spend mgongo time banda with you. kolobela nzambe. I want Je to vais spend marcher time avec with toi. you. Na lekisa tan na nga na I yo. want to spend time with you. Nalingi na lekisa tan na nga longo na yo. Somebody pray that prayer. Moto moko sala losambo wana. Father, Papa, I want to spend time with nalingi na you. lekisa tan na nga longo na yo. More qualitative time with Un you. temps de qualité avec toi. I want to spend more Nalingi time na with you. lekisa tan malamu na yo I longo. want to know you more. Nalingi na yeba yo mingi. I want to walk with you. Nalingi na tambola na yo longo. I want to walk with Nalingi you. na tambola na yo longo. I want to walk with Nalingi you. na tambola na yo longo. Oh, glory to God. Oh, kolo. Lambrande klaktushkrene glaktura. Hallelujah. Somebody pray Ko moto moko sambela. in the name Sambela. of Jesus. Au nom de Jésus, In the nous name avons prié. of Amen. Jesus. Well, what a beautiful day. Oh, tala mukolo kitoko How many lelo. of you can see a very bright day Combien ahead de of you? personnes bazomona un jour brillant lelo? Now begin to declare, Banda ko déclarer sikoyo. as I walk and spend time with God Wana today, na kotambola na nzambe kolekisa tana elongo. every door open to me. Porte nyonso zofungwamela ngai lelo. Every mountain bows before me. Ngomba nyonso ekogumbama devant ngai Every lelo. difficulty bows before me. Ni esprit nyonso ekogumbama Begin to liboso na declare your ngai. victory and Tombola triumph banda today. ko déclarer oyo lingo mona Declare it is lelo. well with you today. Déclarer jour eza Oh fécond. yes, this is my day. Oyo eza mukolo na ngai. This is my day. Oyo eza mukolo na This is ngai. my day. C'est mon jour. Day of victory. C'est mon jour, journée de victoire, triumph. journée de triomphe. Everything is working Nyonso for me zotambola malamu mpo na ngai. today. Lelo Everything is working. nyonso zotambola malamu mpo na Everything ngai. is working. Nyonso zotambola malamu mpo na Everything is ngai. working. Nyonso zotambola malamu mpo na Today. ngai. Lelo Everything is nyonso working. zotambola. Today. Sambela, loba, kolo, lelo, tout marche pour moi. Quel jour de triomphe. Mokolo ya elonga, ba porte ezofungama mpo na ngai. Mokolo ya ba bonne nouvelle, mokolo ya victoire, mokolo ya progrès, mokolo ya avancement. Nakozanga eloko te. Oh, quel merveilleux jour. Quel jour de bénédiction. Hallelujah. Alléluia. In Jesus' Au precious nom name. précieux de Jésus, nous Please avons ainsi stretch prié. your hands here, everybody. Sembola maboko na direction esika o mutu nyonso. The God of this commission go Nzambe ya with you lotomo oyo today. akende na yo lelo. The God of this commission go with you Nzambe today. ya commission oyo akende na yo lelo. The way strange doors are open to this commission, they will open to you Lolenge today. baporte étrange ezofungwama na commission ekofungwamela yo lelo. It shall be well with you today. Nyonso ekozala malamu mpo na yo lelo. Everything will work for you today. Nyonso ekotambola bien mpo na yo lelo. You are separated from failure today. Okaboni na échec lelo. Separated from accident today. Okaboni na baaccident lelo. No evil will befall you Mabe today. moko te kokwelela yo lelo. Nothing will die in your hands. Eloko te kokufa na maboko na yo. Everything will be working in your Nyonso hands. ekotambola na maboko na yo. Go in peace. Kende na kimia. Be blessed. Opambolami. And all of you who will return with your Bino testimony, nyonso bokoya na témoignage na bino. say loud Ganga amen. amen. Say aloud amen. Ganga amen makasi. So shall it be. Ekozala bongo. If there be anyone with sickness Soki here moto moko azala na maladi in your body, na nzoto na yo. be healed right now. Bikisama sikoyo.
If there is anyone diagnosed with any disease, soki mutu moko ba diagnostiqué na maladie moko as you go for your test, wana ozokende kosala test you mosusu will return with a testimony. okozonga na témoignage na yo In the name of Jesus. au nom de Jésus. Peace be unto you. Kimia ezala na yo lo Wave your hand and give pepa glory to loboko loba na God. kotonda nzambe kumisa ye glory to God. kembo célébrer Give ye glory to God. il est merveilleux Give zongisela glory to nkembo God. zongisela Give glory to nkembo God. zongisela nkembo. Hallelujah. Let's thank the Lord again Tupesa ensemble merci une fois de plus. for all the blessings. Mpona mapamboli nyonso tozwi. Thank you, Father. Merci papa. Take all the glory Zwa nkembo nyonso. in Jesus' precious Na name. kombo na nguya na Yesu. Stop your hands Sombola maboko. and let us share the goodness of the Lord. En unissant, partageons le bonheur. Oui, le bonheur et la grâce nous accompagneront tous les jours de notre vie et nous habiterons dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de nos jours. This my new dawn era. La mienne aussi, c'est que les yeux n'ont point vu. C'est mon partage, car ce que Jésus dit à l'un, il est dit à tous. Kumisama papa. Oh, papa, Kumisama papa. Papa, Kumisama papa.